Moko kongo na amerika na tv, kongo na amerika na tv, lokasani oyo biso na kongo awa amerika ekoya te. Eye emberkidi toye mpenza, bosabone massivement, bosema basavon, bosavone, bosavone. Congo America TV eza TV, eh, TV, bosavone. Patrik Mbuya, Patrik Mbuya, Patrik Mbuya, eh, bambuya nyonso to bakoma ba ba Patrick. Donc kamara na nga asali site ya malonga. Mosantu, mosantu, mosantu pululu. Mosantu mobikisi. Pululu, yo tata aponi yo kati ya basantu banso, mpe namoni Angelu Liyanza azalaki angelu oyo nakokaki kopesa confiance te. Aniati confiance na nga mambeta. Pesa ngai rapport oyo ozwi lisusu na mokili. Bato ya mokili basengi lisusu nini epai na ngai mobikisi? Bato moili basenga abalema te mobikisi. Na ena ina ananda tina Etats-Unis na tamboli tamboli bato bato ya Etats-Unis na ananda balobi mpo na olata na bango basala ndenge nini? Solo mosantu pululu, nayokaki kolela ya bato ya Canada na oyo ya Etats-Unis. Solo nayokaki kolela na bango, natindelaki bango mosungi oyo akolatisa bango libela na libela na nkombo ya Gucci Mall Habilleur Deluxe. Yebisa bango balela lisusu mingi te, mpe okoyebisa Yvonne Kambayi na Ken Mosengo na Glody Ngala balela mingi te, bango bato bazali na Etats-Unis. Gucci Mall azali wana mpo na kolatisa bango. Omoni Angelu Liyanza ye nakodiminue ye, nakodiminue ye. Yoka ngai mosantu pululu, nabeti tour na se ya mokili wana lisusu. Solo nalobi na yo, makambo namonaki poso elekaki kuna na se ya mokili. Ah, mosantu pululu, tika. Ouais, ozali ouais. Bamemaki ngai kuna na kapela na bango mpe bapesi ngai ngulu mayo. Oli ngulu. Tika, balesi ngai ngulu mayo. Sikoyo milimo nde bo amala bangulu wana eza yango mabe te. Kobanga te, naretiraki milimo mabe na bangulu wana, nabwaki yango deja na bacoci. Baomi na bango bilei ya omina mpena. Soki okutani nango, bukuta mpe niakuta yango. Tafuna. Tafuna mpenza. Kasi kozala mayele. Mungwa ya ngulu soki eleki emati yo na cerveau, okoki kobimisa basecret oyo okanaki kobimisa te. Mpe esengeli na bino bozala lokola ngai mobikisi. Nayebisi yo, natafuni, natafuni, kasi mampala elingi ematanga. Nalingi napanza basecret ya tata nga moko. Nalobi solo, mwana na Nzambe apanzaka basecret te, mampala mpe ezwaka ye te. Mpona supa ngulu. Atika mosantu pululu, nabeti tour moke na se ya mokili wana lisusu. Nakei natala match ya Leopard na se ya mokili. Momi esila match. Eh, tika. awa nanu tobeti match loisir te na basantu wana nyonso eh? Eh, eh. Kobanga te. Mon bi naza na pasi na souci moko. Ya nini lisusu? Mpo na leopard. Solo leopard babanga te, tata na ngai ayebi pasi na bango. Posa na ngai eza tozwa coupe. Bokozwa coupe. Eh, nayebi mingi bozali kondima te. Ngai mobikisi nalobi bokozwa yango. Pesanga na ita nakende natala match wana boyenga bo. Te tika yo soki okei kuna Okolula mingi. Na Ngipiti, oyo babengi na français Egypte, banzazi bazali ebele. Nayebi okokoka te. Solo nabeti tour kuna na se. Eh, mpona mona a ba joueur na biso boye. Nga na banda oyoka mposa osuba banda kala siko nde nakangi masuba na okonza evc yango panzana meme na kombi ezalaka so chauffeur aza fatigue to diare eleki ye receveur pa kosimba volant mais bakilie bapika na accident ofandisaka makasi boye nafandi soki mpe mobikisi yango aza te botika ngai nakende aotika yo soki soki kidada na bango ofandisaka mingi boye nafandi nafandi Obi emunoko mabe na obanda obanda na se. Bo oyo likolo oza osambwa nde oza banana eza oumisa ye yemela ye. Liboma nga nakumiso ngai. Oza na tembe. Na na tembe nini otuna question biso babongo poani. Non na tembe. Nde oza na yeba eh nga na oloba mpe na mobi ese soki azongi awa babwa oyo na moto. Babwa oyo na moto. Eh makambo ya moto eza te na nga eh babokanga na moto na saini. Zela. Tala oyo. Oyo ozomona una bana. Na papa bobokeli na moto. Oh, ouais. Mama na ngai. Zasi wana la so bato bana imia. Ouais. Me nga nafana na nga out papa. Afana. Ah na kimia. Umisa. Nakoka moto te nga meme na kolamba na na bande ko engager moi mosala nakoka moto te. Ti awa ozolingo ti amonte. Makambo nyonso oyo makambo nyonso oyo osala wana ezobangisa yo te lelo okende moto. Nakumiso kasi obi nakumiso da nakumiso fandi kema na umisa sanzola. Mignon eh. Mignon mobali kitoko mosantu oh, monene ebembe ya bato mosusu bandimaka ete na ye mpe ebembe na ye mosantu okumiso papa omesana na ndenge mie obunga nzala te moto eze una omanga moko na okumiso me naozwa yango sikoyo lokwa okumoma naozwa yango lokwa kongo bololo nakangi zolo elekaka mpo naosepela te oza na swa te mosantu e mosantu o mignon e o mignon naoyeba nazala moto alikukuma na bege ya o mignon e Oh mosantu mosantu oh mignon ye onyama ni yango ebembe no nyama tata na na moto yango botina wana nayemba banzembo tata no nyama naofinga banyama na omona e mosantu e mignon ye O oh, mosantu oleki misusu na kitoko o oh, mosantu yo nde mokonzi ya likolo oh, mpo nazalaka majorette ah. o mosantu yo nde mokambi o mosantu yo nde mokonzi ya likolo ata basali mobulu bakolonga te biso tomesani na kimia na kongo O mosantu, yo nde mokonzi ya likolo, ata basali mobulu tokolonga te. Mosantu, ta moto aye susu, mosantu. Ta moto yo kanga hypocrite. Wa mokonzi komitikaka te bamoneli bongo na pouvoir ezalaka bongo. Eh. Ya mosantu biflata solo nalobi na yo tata na voisin bakabwanaki mpo voisin aviyaki tata na ngai. Soki okomi koenvie ngai bayembelaka yo na place bayembela ngai. Oh, solo. Yeza boyela nakoka koyembela deux personnes te. O mosantu yo nde mokonzi ya likolo. Solo nalobi. Awa obwakanga nio anase zongisela zongisela maamuna leka wana. Papa pardon ye da ti nakosambisa yo nga moko. Leka wana. O mosantu yo nde mokonzi ya likolo. Zongisela maamuna yo tinde Mosantu pululu. Mosantu yo nde lombe mobali. Mosantu. Obongila te yo. Yo. Pululu obeti nga mosinzo. Yo oye kotia trouble awa epai ya tata na nga. Yo ozalaki te ye mo ayebisi nga nakumisi. Ayebisanga mpo natinde na grade una asala nini? Yo deja otinda bato na grade soki batindi yo te. Mobikisi mobikisi. Yo sambisaka bato. Ya ntango mobikisi ya ntango mobikisi. Ya abi na nga abi na nga o ye nde a moto akonzaka akobima na nga. Elobeli eloko te. Nga na biboso ya mobikisi yo oyeba maamu yebela ye yebela oyo boso ya ntango mobikisa ye. Elobeli eloko te. Telo ya ntango mobikisa osala solo pululu yo enviaka ngai. Yo na liyanza bozali le fufu de même mbadi. Liyanza aza mutu mabe nayebisa. Kanga nwaku kanga nwaku. Azala mwana manwaku. Manwaku yo yo solo nalobi na yo. Tata asepelaka na yo lisusu te. Bonga tata toyebani. Ochange volant. Tata asalaki yo volant na gauche. Nga mpe naa na tata na nga botinga yo mpe tata no mponi koloba tata. Kanga nwaku e tala tala nayebisi yo soki otie tembe nakobimisa yo makila na monoko. Tata na ngai. Nga makila ebima na monoko te naa na place na nga chaque fin du mois makila ebima lokola mwasi nyonso. Obimisaka makila na monoko te. Yo nayebimeli nini? Mwasi makila ebangisaka ete omona te tokataka ngolo ngolo azokiso te me okata ngolo. Yoka nalobi na yo nakozala sévère. Eh, otiki bokonzi okoma receveur na kombi nini? Yo nalobi sévère. Mwana na moto akoki kozala receveur te solo ekomama bongo mpe ekotikala bongo. Loba na ngai. Je t'aime. Elengi nini oyokaka ntango omikomisaka mwasi nada mobali kitoko? Nayoka elenge ezanga lipasa. Nga moninga namimona nzela na maboso mobali akóma ya mangongo. Donc tokomi lokola ntimba na nzuzi. Yoka. Mobali so azolianga nayoka nzela tokomi légume nzela fumbwa. Kanga monoko yeba makambo ya koloba na oyo ya koloba te na miso na nga. Mpe ya basantu nyonso baza wana. Mobali aliaka mpe fufu ti boyoka nti kolia eza ide nini? Nga na bika mobali soki azolia biloko nalambi wana bazanga makambo oyoka nti. Yoka ngai tata asalaki elengi moko. Soki yo olingi okomisa elengi mibale ndimela ngai na libota na yo batikali na se ya mokili bakozala kaka kuna bisika bikauka. Papa ere yo osambisa ngai bongo miyibi oyo bayibanga batelefone na Victor oloba na bango nini? Moyibi ayibi yo atikali kaka mobali. Yo moto bayibi eloko omikomisi mwasi. Papa soki nzambe asala ngai lilala namikomisi citron naka fruit. Oh. Ozali fruit ya solo kasi ya volonté ya nani? Mpo tata asalaki yo citron. Bato babelanga libanda o pd pd ngai na babobakisa g donc naa lokola pdg ya basociété na bino. Ndoki ya tata mpe ya mama na yo. Nayebisi yo boye napesi yo chance oyo. Napesi ebele te, nabwaki na bisika bikauka. Nakozongisa yo lisusu na mokili wana. Nazonga? Kasi okozonga pede te, okozonga mobali master oyo tata na mama na yo babota yo. Wana malchance ya chance topesi nde eza malchance. Soki bongo te, mosantu pululu, bwaka ye bisika bikauka soki Eh, papa, pardon, babwaka nga te. Soki oboyi, bakobwaka yo bisika bikauka. Andimi kai papa, nakoka nayaki mobali te, nakoka nayaki mobali. Nakenda kobima ntongo, naki olukela mwasi mbongo, ye afai na ndako nde. Eh, Ah, papa. papa, Eh, papa. eh. Soki oboyi. Nandimaki deja, nandimi na okende. Tour oyo. Nandimi. Soki napesaki ordre nde ovandi na se ya mbabola. Te, zela. Namoni soki totindi ye boye sans tosala ye teste, akodecevoir biso kuna na se. Loba na ngai lokola mobali, meka yango deja awa. Mokonzi na pardon. Vie limbisa petit na vie. Odecevoir ngai solo nalobi na yo. Ah! Ah! Na osala te ye mo. Oh. Mosantu pululu. Alo, ah, oh, ba. Mosantu pululu. Solo. Soki ezalaki yo te. Fuidi. Solo pululu, yo enviaka ngai. Eh, eh. Papa, boya. Voilà, boya, non, c'est ça, c'est en retard. C'est une route, tu m'as dit tournage en retard.